Bateka bango manèvre te, bakenda noki. Sikoyo Bellevue na muindu bongo, aza mobali ya ye moko te. Ah c'est decevant, c'est ridicule. C'est trop ridicule. Beta susu. Te. Ya suka. Keba ozanga pema lokola papa Serge. Ya suka. Ah papa Serge. Papa Serge okatani. Seka yo na mbango. Eh. Na dossier oyo ya kisongi songi. Bellevue totongani on dirait. Yo otonga na Bellevue. Otonga na Bellevue. Botonga nga te. Oh. Oyo bebe arrache na trouble na ba. Omoni yanga na bi Bellevue, na na bini de carré ba yebisa Bellevue avandi abi atongaka nga so atonga nga simbaka boye. Ondimi nga. Atonga tonga ne tonga ne une fois. Chancel Mbemba. One. Te yo ya one te. Oh. 10 fois. Ebele boye. Ah! Merci beaucoup. Le grand grand songueur, grand makambo ebele ebele na biso tokoma. Grand nani? Grand songi songi. Bellevue. Obeta tonga makasi. Ah! Oh. Beta tonga la restaurant bofandi bo ba to tonga. Oh. Zone de turbulence. Toke nango. Bellevue tonga makasi. Oh. Différent de la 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 émission na yo. Différence à Bellevue na Sila à la place moko. Sila elle est trop réservée. Elle donne pas l'accès à tout à le tout monde. le monde, voilà. Aza lokola star. Alingaka te kopesa ba accès po on ne sait jamais. Omona moto azoka na nyoka, moto azoka na baninga akoma akoma na ba maîtrise ebele makambo ebele. Très bien. Contrairement à ce que Bellevue, elle embrasse tout le monde. Une fois kaka so opesi asepeli kaka elongi na yo. Po epe pa aza mpenza mwana yina solo, aza ba vrai stratège. Apesa ba parents soko mwa malamu kwa mosantu na lola. Bellevue, elle est du genre bato ba impressionnaka bato. Bellevue akabela tumba po impressionner, attirer confiance na yo. Omoni mutu malamu. C'est elle Bellevue. Bellevue elle est comme ça. Akabela mbongo po attirer confiance na yo. OK. So attirer confiance na yo nde Ah, ouais. Oh, Brazzaville, Brazzaville, Brazzaville. Boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Cams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Cams Beauty. Bawezi baza. Wana tshona nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo. Nakoti boye basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo. Awa na Cams Beauty, Brazzaville na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123, commune ya Bakongo. Awa ezalaka bongo te, oloba mabe. Oyo eza Brazzaville. Ah, Bakongo, wana ya Bakongo. Donc, awa mpona make-up ya perruque kitoko. Donc, Eza ça, na eza espace na make-up nde esalama awa. Donc, awa ozala décidé. Donc, manicure, Manicure, soin de visage. Soin de visage. Okolatisa ba marié, okodécorer mituka, Vente ya ba perruque. tout. Location Ah, ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc, Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, 123. Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check. Boya e makambo eza. Voilà. Notre chaîne, bonjour et bonsoir. Ba abonné na biso, ba tutu ba lingara Dorcas Bolokoko, ba Gaulois, ba Gladiator, ba Bakouk, nga pe na lingara bino ya trop ya mingi. To s'abonner massivement na Bolokoko officiel. Awa nde mambo ezali. Awa nde tribunal tozokata makambo. Et pas Bolokoko officiel. Nalinga mambo oyo parce que esanga bien. C'est Dorcas et Bolokoko Gauloise et Abakouk. Nalingi bino ya trop. Merci na ba partenaire na nga. Batutu basoutenaka Dorcas Bolokoko, nalinga bino makasi. Mama Zozo na Inde ya biso moko le bon boute mufinuku ya Europe. Hervé Mbikai l'homme à battre papa na Soraya. Champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Sam Koukou, le nécessaire, il est toujours nécessaire. Boba Liemé Koukou, un grand merci na Mama Elimbizi, hymne national. Merci à José Makese Kitoko depuis Paris. Merci na yo, merci. Na batu tout balingaka Bolokoko, nga pe nalinga bino ya trop. Yoza Gaulois, yoza Bakouk, tango na mutu noke. Je t'aime. Nalinga bino. Zone de turbulence. Nani ya bandi, nani ya luki. Moko déjà toti ko sala. Oyo ezali, na eza bino eza 5 papiers. Oyo eza deuxième papier. Makambo eza. Makambo eye. Awa nde dossier na dossier. Je suis avec Dekaré Bachia, l'homme du moment. Mikolo aza na sifflet, toyebi te azobeta libitre, beta pololo, match esili, mambo ezali. Roméo Mouchen derrière la caméra, fungola caméra topesa Bashilov, mon ami que j'aime beaucoup, Dekare Bashia, analyste moko oyo asalaka analyse kitoko. Lelo tokozwa nini ya sika awa par rapport te lelo mpenza ezaka confirmation, tolobaka vérité par rapport ya te. Bonjour Dekare Bashia. Arbitre beta pololo, match esili. Ah, hey, beta lisusu esili. Dorcas Bolokoko, émission bosunga biso tosala na kimia. Tosala na kimia. Ebandi déjà na mabe na pelengendu. Vraiment. Ah, Bashilove, bonjour. Bonjour Bolokoko, bonjour abonné tout baotala biso. Merci d'avoir choisi de nous tout comme ça analyse par rapport ya to édifier bato batala biso. Tobaka toujours hormis nos délires, hormis tout nyonso tosalaka, mais à chaque fois to tosala passage to pe sortie médiatique, bato baretenir eloko mwa malonga est très important. Et aujourd'hui tokomeka koswana bango ma en long et large comme ça les grandes listes d'actualité. Je dis un grand merci na yo, un grand merci à tous nos abonnés bakotala biso, olike, opartage, otiki commentaire na osala so vrai vrai kitoko. Voilà. Merci. Merci beaucoup Dekare Bashi à l'homme du moment et moto bato balingaka mingi, surtout papa leka Babakouk. Bonne santé d'abord. Oui, santé, c'est ça, ça, santé très très bien. Dieu fait grâce aux alliés, tout ça très très bien. Dans l'ensemble, hein, tout ça qui fait, tout ça qui janvier, tout commis déjà dans le mois de février, lentement, sûrement, tout qui est pas mal, mal, mais déjà dans souka, il y a mboula, mais et donc il y a le premier semestre il y a mboula. Voilà. Une fois aussi, c'est en haut, tu refais sans merci mais aux alliés. Voilà, zone de turbulence. Ah, tozobongisa kaka. Oh, il va papier. Makambo te. Oh, oh, nyonso makambo na ye. Ah. Ya ye mpenza. Ya ye mpenza. Ya ye. Dix nyonso. Nyonso ya ye. Oh. Makambo na ye. Ah. Oyo alukaki komona yango. Nami na comprendre sifflet elaki fini. Fini la récréation. Bonjour. Fini la récréation. Si, l'heure de la vérité. Ok. On se voile pas la face, Dorcas Bolokoko. Heure à vérité, c'est la vérité. Tokosami mpe trop. Toki na basemblant mpe trop. Tobandaki kosala mosala oyo, tosala baanalyse et non tobandaki kosala bacompte à rendre. Mais la lire ouvant les choses nde bato bakomosala makambo, bamosala bacompte à rendre na baémission. À la place ya koya kopesa biso avantage to koya koprouve biso lokuta to lokuta te, eloko baloba na communication, droit de réponse ezalaka. Bolokoko, na kolobela likambo na télévision, nabebisi image na yo, soki yo mo oza mesure oyo osalelaka droit de réponse te, ezalaka permis na communication kotinda mutu porte parole to proche na yo aya kodémentir to avocat no histoire si est vrai ou fausse. Mais enoke to moto asali no sortie médiatique moko boye, bose reproche ke atuki bino, à la place boya bofinga ye, à la place boya so bapreuve eza tangible, amene de preuve eza palpable. Tobanda kokasa na réseau sociaux, YouTube oyo tobanda osala, toye tosala analyse, tolobi, topesi baavantage, topesi badésavantage, esili wana. Mais au contraire, tokomi na zone oyo, tokomi na zone oyo na place boyela biso, bolakisa biso lokuta, solo, vérité, bino bomoko na barèglement des comptes nano na télévision. Mais une seule chose tosengaka na lire, tokomi makambo, moto akangisa motu te, moto amulukisa motu te, moto abetisa motu te. Ocomprendre? Yo olobi na 10 heures, toyebi na 3 heures, en plus atisa des rappel, moto alela te. Toyesi bavoi bacentre, bavoi. Toa mikolo biso nyonso. Parce que ya sika mpe eza te, nyonso baolo eza la répétition est la mère de la science. Eloko baconfirmation oyo babande oloba na sese, je te dis la vérité. La répétition est la mère de la science, ebele bayebi yango te. Baza na problème. Voilà. Baanalyse koloba français eza bata maboke. Donc to tokomi mpe ti sikoyo te, donc loba na question. Voilà, merci beaucoup Dekare Bashi. Ya sortie médiatique ya Dati, parce que depuis et makambo ebandi nanu toyambi yo te. Sortie médiatique ya Dati Dikambala, comment trouvaki yango? Je trouvais ça, cette fille, elle a beaucoup souffert en elle-même. Fille oyo azalaki Dati moko, Dati abi na TV, Dati abeta biso lisolo, nga na Baresi na Bandane na ye suni jibu na 18 heures, toke so 19 heures. Dati abakaki aloba, nga na bi Dati apesanga exclusivité émission, abi ndenge na aloba te. Dati biso apesa so cause mpona nini ye na Bellevue basola te. Mpe Dati balobi nyonso te. Dati aza makambo ebele faki aloba no alobi te. Elle a beaucoup de choses à dire, cette fille a absorbé, c'est ça les mots, a absorbé beaucoup de choses de la part de Bellevue oyo no alobi na télévision te. Ozo comprendre? Mwana fille wana, mwana na Dati, certes aza mwana ya Dadi Kitambala, mais aza mpe actrice, ajoua na bafilme. Eloko nga nalobi na ebandela émission nanga awa. Dati asali sortie médiatique na ayebisi biso bamabe oyo Bellevie asala ye. Afingi ye te. Afingi te. Voilà. Bino bato bolobelaka Bellevie, boyela biso, boyela biso bapreuve oyo ezocontredire maloba Dati alobi. Très bien. Ala mpe boyela biso baanalyse ke kaka afingaki, asalaki, azongisaki, akendaki. Là, c'est un faux débat. Dati asali sortie médiatique, alobi makambo ya Bellevie, aye na télévision, alobi anyokwama Bellevie, alobi mpe alobi ne boye. Ok, c'est bon. Cette fille Dorcas, moto aloba mabe ya motu kaso babebani. Très bien. So boza bon te, aloba mabe na yo te. Soki Dati na ntina niveau aloba makambo ya part wana, moni ke trop, c'est trop. Bible elobi: "Je suis le père des orphelins." Nzambe na akita so bacorbeau te, bamani ekita so te, atina asalaka au travers motu. Soki atya mama Olive na nzela ya Dati, abe: "Je suis le père des orphelins." Cette fille, mama bango akufa na Angola, papa bango akufa na Kisasa. Aza tela te, nde bakatela te, la tata te, mama te. Ase confie pas tantine oyo azalaki proche ya mama na ye. Dadi Kitambala, de son vivant, apesa le meilleur de lui na bathéâtre, bafilm mpe oyo mpe Bellevie akoma, Très bien. azwa mpe na kati ya Bellevie TV. Ozo comprendre, lelo soki Dadi Kitambala akenda mpo na reconnaissance ata ya moke oyo ya mwana na ye, oyo mpo na ye, mpo na mwana ye wana, okosa eloko. Tala, so Dati abiki Bellevie aza motema mabe, so Bellevie, Dati afinga Bellevie na émission, to comprendre. Mais Dati atiki ofinga Bellevie te. Te. Afingi ye te. Aye kolobaka makambo oyo amona. Oyo tantine oyo asali. Tante oyo Bellevie asala ye, mama tante oyo Bellevie asala te, ye ye. apinaki tantine. Eh, ah, mama tante, mama tante ekoma Bellevie. Ah, tante de bobanga bongo su te. te, oyo yaya. Elongola patrona. Eza esila makolo soso, Bellevie makolo poussière, ekenda bongo ti. Ah. Sila makolo soso, Bellevie makolo poussière. Eh, oyebi yango toke. Tokelaka nde ezokendele. Merci. Oyekeke bongo. Voilà. To Dati na émission alobi makambo wana. Abiki ete basalinga, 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 basalinga boye. Makambo nyonso Dati alobi, akosela omonte, c'est textuellement Bellevie. Eh. Moi, je te dis, e tobaka, toyebi ndako bien. Bellevie pire, ye ezalaka Baresi, Baresi confident na nga. Oh, ondima te? Te, nondima, onondima te ndeni. Makambo na oloba lelo, balobango te, yokanaka awa. Lobango nanu, ah. Babolokoko. Dati na émission, Dati mwana asali boye na Turquie, asouffrir, akosaki kaka mama alinga te, mama alinga te. Yango topesi ya na raison. Ya na baki ke ya banda kokende mpa mama Olive avant, bandaka Bellevie akoma na tête ya liste, akinga kati ya nakenda lisusu te. Babandaki kointercale, babandaki kointercale. Abi ayoka kombo Ange Maisha, azobenge bi yana nayoki kombo no. Abi abengi papa, papa abi ke papa oyo ya papa ya papa. Abengi papa, papa abi ke yo babengi yo te. Mwana mpe abike banda ozwa ntango okutana mama Olive te, babanda osala boye, tandis que Vincent mpe azalaki na kati ya circuit. Très bien. Olanda presque tozwa edi na papa eleki, bayaki kosa sortie médiatique ya l'accord. Eza so question tozonga wana. Vincent azalaki na circuit wana, mais babetaka mwana 12, ye mo na kati. Azomona. Te, amonaka te, amona ndeni ya mama bagrade kuna mpe peut-être babi bonso kuna bakauka boye, sali sali oyo drapeau pa mama. Respect. Siko ntango Vincent azoyebaki, amonaka ke Bellevie azalaka bien na Dati. Pourtant Dati bandaki koencaisse makambo ebele. Ntango Dati esali sortie médiatique, aloba makambo ya bongo, bino basoi-disant bacommunicateur na ye boya koprouve biso le contraire. Oui, Bellevie akabela Dati, mozaki mbongo ya poche ya Bellevie te. Mbongo ya Eki Mama mbongo ya Olive. mama Olive apesaki, apesa Dati. Ye kutu akata kutu Dati bambongo. Azalaki na contact direct na ye te. Ozo comprendre, soki Dati azalaki na contact direct na mama Olive, peut-être anga aleka pa motu te, qui que ce soit te. Aleki pa qui que ce soit, pourquoi? Parce que tantine Belle nde asaleli, abimisaki elongi oyo biso na 20 na tele, elongi ya Bellevie jour ya matanga Dadi Kitamba. Na ondima likambo te. Mwa malamu alela mingi. Na ondima likambo te. Mpe son âme, Eveline Kamolo opesa le mpe kuna barando eza no makasi biso na bakarine koto eza bamour apelisa matanga ya Eveline. Tokenda matanga ya Eveline te mpona mama bakarine, toya matanga ya Dadi Kitambala. Neso aseri leke so asombi blague sika neso ndenge bela lela na matanga wana. Nde te apike crise. Ah, bato fo balamukaka, eh. Vraiment. Bato fo balamukaka. Lelo Dati asali sortie médiatique na télévision, bato bakofinga Dati ndumba. Est ce koza ndumba eza problème? Abima bacameraman nyonso. Fille nyonso babala ete légalement na te, Aza bazalika ndumba. ndumba, bordel. Y compris motu nyonso, à l'exception des personnes. Oh, motu nyonso babala ete baletela ya no te, akaneka abula po to respecte biso, to biso tobengo madame, to tobenga madame Rokia. Il faut balati oyo lopete, balati oyo mpe bafuta omo bakontelo kantuku. Babi Bianza. Faux chéri mwasi Eh, ya bacameraman. Eza problème te. Ye soki Dati aza faux chéri mwasi bacameraman, mwa bango mpe mwasi aza bacomédien. Ingrat. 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 Asaleli nini? Plutôt Ingrat sani na par rapport- bolamu Bellevie Eh, asaleli. te, zela, bolamu par rapport à quoi? Bolamu par rapport à quoi? Bellevie azalaki kaka canal ya pont entre Dati na Dadi na mama Olive. Azwaka bango, avandisa bango na ndako na ye. Tazwaka badati, tazwaka Gisele, azwa cousine na ye. Oh. En plus mpe Gisele avandi epa Bellevie te. Ah. Avandi epa Delta Force na Kimbangu na biso te, yakolobi yango te. Avandi epa Delta Force. Gisèle amoni pa Delta Force ti bazwa ndako epa na lopango na ndako ya Delta Force. J'ai fait des émissions Delta exemple ya TV na super promo. Ozo comprendre? Avant nde epa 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 Delta, epa epa Delta Force. Belvie azo bongo wapi? Belvie amelaka kopesa nde mbongo. Balisa so ndako nini oyo Belvie azwela ba Gisèle yango. Ndako ezalaka vanda na Kimbangu. Delta Force témoin. So na côte Delta en vie aloba. Gisèle atikala kovanda epa Belvie te. Belvie nde balongwe kuna bayovanda epa Delta Force. Seul camarade ya Dadi Kitambala oyo andima mwasi na ye ezalaka kaka Delta Force. Oh. Luka Delta tuna makambo na oloba. Tokozwa ye. Seul garde tonton oyo camarade ya Dadi Kitambala na de son vivant. Oyo babana bazalaka Delta. Bazalaka Dadi Kitamba personne. Bazalaka na tonton akenda poto Christian nani? Mpeti. Christian Mpeti. Bazalaka bongo. Eh moi maman ke papa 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 nde bayaka kozwa Gisèle. Gisèle vanda kuna na ndako ya Delta ya deux chambres salon. Gisèle alala na salon. To pe na chambre so pe na bana aza na bana nyonso ebele pe boye. Ye azwaka bango wapi? Oh, ye botika bosa makambo ko. Botika sa botika komisa neti Belle aza mosantu mosantu te. Cœur pur, baba la cœur pur. Te cœur pur, aza cœur pur te. Ye mona Belle grand grand songueur, grand makambo ebele ebele na te soto okoma. Grand nani? Grand songi songi. Bellevie. Obeta tonga makasi. Ah. Oh. Beta tonga la restaurant bofandi bo auto autonga. Oh. Zone de turbulence. Toke nango. Belle tonga makasi. Oh. Différent de la la émission na yo. Différence à Bellevue na Sila à la place moko. Sila elle est trop réservée. Elle donne pas l'accès à tout à le tout le monde, voilà. Le quoi star. Alingaka te kopesa ba on ne sait jamais. Au moins moto azoka na nyoka. Moto azoka na baninga akoma akoma na ba maîtrise ebele makambo ebele. Très bien. Contrairement à ce que Bellevue elle embrasse tout le monde. Une fois kaka so pesi asepeka na elongi na yo. Po epe pa aza penza mwana ina solo, aza ba vrai stratège. Apesa ba parents soko mwa malamu kwa mosantu na lola. Bellevue elle est du genre bato ba impressionnaka bato. Bellevue akabela tumba po impressionner attirer confiance na yo. Omoni mutu malamu. C'est elle Bellevue. Bellevue elle est comme ça. Akabela mbongo po attirer confiance na yo. OK. So attirer confiance na yo nde balobi émission na passement d'Assa lobi ke bakangela bakangela ekanda pa ngela matanga si là c'est vrai. Bellevue abenga Barezi. Baki ara ke matanga ya ya papa basila. Allo bazoza wana sila boye ba caméra ekoya. Par exemple dans ndako te na na matanga ya sila ya na caméra to ça ka semblant. Tango na boya ko filmer yo yo kaka ka filmaka. Voilà Bellevue. Mama ke na mama. Do linga ne YouTube on ngeke na. Bellevue linga visibilité. OK. On va dire caméra ya kabebe ko ebele belongo. Ya linga bongo. Après ça semblant. Ah non, arrête. Ah, hypocrite. Pourquoi ça bongo? C'est elle. Ah ça peut hypocrite. Nalobi hein. C'est elle. Beta fiasco, beta no imbale. Ya misa tout. Ah. Ah, pepe zate. Pepe zate okatani. Tala yaka. Oh non. Yo za pour papa Serge, pepe katani. Ah non, arrêtez de filmer. Ah. Boyo caractère bazo pekisa. Wana ye moko abengi abengi Barezi. Ke na roya matanga basila. Na roya pe bongo donc bozala yo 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 baba na boya ko filmer ngana na wasali na otindika chakali. Parce que ça makambo dati lobby na makambo ba sara ilonya koseni. Hello monté. Tout est bon finga dati sur quelle base? Mais babi a envoyé à Sila, Sila ni mutati na beye na Vincent. Parce que batu na ye bazo yo finga babi Sila itala mambo luki otindi dati ya ko loba na télévision. Makambo Sila babi na na Bellevue, ça n'a rien à voir na dati. Bawela ni ba mawela. Auto koma na ngoti. Yebi te mabawela. Te ne ba te. O bawela ba za to koma. Quand à rendre, il y a Sila na Bellevue, ça n'a rien à voir avec dati. OK. Baza na sincérité elle-même yo so ke eloni ba welela ba mibale. To peut-être dati ko pesa explication. Dati monika ki bo film mama olive trop. Bato ba finga mama olive bata na cheville ya mama te. Bato musufu banga to kama so un mama olive na papa Kabila baza en pouvoir. Ba masolo to yoka ba mama ngate po ani. Po ta na télévision to bato to yoka ba masolo. Bato ba ke to yoka neti Sarah. Nani mabe comment nous na vie hein. Babaka mutu afinga ka mutu aleki. Parce que le contraire ce que ça mo finga bato ba leki fa 10. Mais changer langage. Zana malebe. Après on ko yemo na ana ana mwasa muzikana. Ngai bi ke Karine Mokonzi pesa mbote er no bana Dondi. Dondi ba der oyemba. Karine sala nzembo na Dondi sala rage na réseaux sociaux na Russie na nzembo na te. Kana ta pembe pembe boye. Parce que Sarah sala climat mo bane moko kilo. Nzembo ba peser 50 kilos, nzembo koma 200 kilos, nzembo ezoate challenge ezoate. Mwana koma neka nunu. Okay. Ye papa komaka normal bokolaka bana. À la place akoya kofingaka bato baleki yo. Yela biso nanu peut-être zemi ya mobali oyo apesi ozali na ndako. Ok. Yo mpe oza mobali na ndako, oza na papa, toboyi te, papa azali. Parce que papa yango azali, akopesa mwana te. Te, ba- Papa ye na boyo bota. Te, aboyo bota te, mwana azali. Est-ce que papa yango mpe, est ce que papa abotaka? Papa yango babotaka kala na ngiringiri, atika sundola bana. Siko est ce que na yo, est ce que yo nde boza fécond? Mpo nde toyoka masopa moto déjà, so oyo déjà alala dia na tata na ye, malédiction elandaka. Elandi na mobali. Ekokango mpe mabota oboti mpe te. Olanda, ekolanda mpe mabota mpe oboti mpe te. Bolokoko, tozongi na makambo ya Dati. Dati asali sortie médiatique, bazanga makelele, batofi ndondo nyonso ya Belvi. Baye baloba se bato bafingi Dati, bafinga Dati, bapesa baargument baargument te, voilà. Baoloba tata ebemiso ngo, baoloba nini? Ka ndumba. Ndumba. Mwasi pa cameraman. Eza elongi prompte. Mabe. Eza prompte. Ingrate, or que Eh. Bellevue ye moko ingrate devant Mama Olive. Nalobi ya tovanda na restaurant boye, na mesa boye, Belvi aloba que je serai toujours reconnaissant et redevable face à cette dame qui est Maman Olive. Ata lelo toza na biso nete na permettre motu moko tafinga ye, Belvi Kandi. Mais baofinga ye. Ye moko aloba so nakosi, demer aloba, demer na bazo mama na oloba abana kozalaka toujours reconnaissante devant cette dame là avec beaucoup d'estime, avec beaucoup de respect. So nakomi eza mpona Mama Olive. Siko so so neti bato balobelako, baofinga, okopekisa bango te. Ye mo mutu aza bamatière. Oh, ye moko apesa matière. Makasi. Oh, yoyebi te, ye moko apesaka matière. Ndeti eloko eboma bango na Sila ezalaka nini? Sila azaka asala chaîne YouTube, ye aza kaka nde balobaka kaka adorka se fungola chaîne. Osinga na fungola na nga kaka chaîne, mais ye no fungolisinga chaîne te. Parrain ya chaîne ya Sila SB ezalaka Bokeseni, papa soki Jean Paul, soki papa nani wana, ye nde afungolela Sila chaîne. Problème na bango euta ye moko asabi bango ya Sila asalisi chaîne. Sila, Sila azalaka na YouTube Studio te. Bandono malembe, ye moko Bellevue. Bellevue Kandila patrona. Tokei. Ye moko Bellevue Kandila patrona ayebisi Sila asalisa chaîne YouTube, mais afungolelaki ye chaîne YouTube te. Papa wana ya Bokeseni nde afungolelaki ye chaîne YouTube. Très bien. Ntango afungoli chaîne YouTube, papa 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 Bellevue abini Sila barevenu na yo ya YouTube, barevenu na YouTube onini? Omona yango? Omona yango wapi? Yebi na ah, ngai nayebi makambo ate agéra makambo eza papa nayebi te. Il faut ozala na YouTube Studio no na Studio. téléphone mpona ogéraka baentrée na basortie na Sortie na yo. yo. Ntango Sila ake otuna papa wana, c'est l'explication ya Bellevue. Bellevue abike ntango babetaka lisolo wana, Sila, ntango Sila akende otuna papa na papa na so esa Sila mpe nini, Sila akangela ye mokanda. So papa wana mpe abanda wana na Bellevue, Bellevue aboyaka yango. Ntango ake mpasi na Sila yango, Sila andimaka yango, Sila akangelaka Bellevue kala yongo yongo timbisa yango, nobebisanga relation wana papa Jean Paul. Jean Jean Paul. Paul, Jean Paul. Nde rano bango euta wana, ça n'a rien à voir avec Mama Olive. Bellevue aza na sincérité ya koloba makambo ye moko aloba na bato. Mpo makambo ya président Christian Shoga mpe ezali. Ah? Totonga na Bellevue makambo bato ebelisi. Atonga mpe Shoga. Mama. Mama koloba boye tie Christian oya tika eza moto moto. Atonga Noko moto. président Christian Shoga. Aloba nini? Aba président Christian Shoga asengaka ye mbongo ya gopas. Bongo yeba ndenge Christian asenga mbongo ya gopas avec sincérité. So Christian Shoga akosala te. Ayaka bana ozonga Turquie tous trois mibale, asengaka gopas epai Bellevue te. Bongo nayebi yango nde. Biyango babebana. Obongo nayebi yango nde linga azala nanga te, atindelaka na Mpesa, atindelaka na Mpesa. Nga nayebi yango nde. So Christian, président Christian Shoga, nga nayebi yango nde ndenge batindaka mbongo ya gopas. Nga nayebi ndenge bapesaka ye, nga nayebi ndenge bapesaka ye 700 $ asala film. Napesa 5, napesa 10 épisode, ye apesaka 5 épisode, banyongela yango wana. Ayaka osenga deuxième tour ya mbongo mpo asala deuxième saison ya Marina la, baboya na Bellevue Kandi. Oh, na film ane ya kiyanda ya mboka oyo asalaka Shoga, ekotaka na Bellevue. Shoga alobaka asala 10 épisode, bapesa ye 700 $, boyaki asalaka 5 épisode. Bellevue amoni ndenge aloba pe te. Bellevue afandisa so na restaurant, ngai baresi de mer, tovandi na restaurant, tosolia, todîner, tosi dîner, totombola verre. Bedade chichi wa emelama ye. Biso tomela vin. Likambo ya Bellevue nakoka te. Biso tomela vin, ye mpo amela sucré. Wana bosili dîner. Tosisi ya kodîner. Tovandi tout autour d'une table en famille. Apo c'était encore famille libota. Wana nazosala mascara. Ah, la famille libota te, nazoboya bo nazokosakosa. Waye. Wana ngai nasala semblant na famille libota. Tove na mesa, beba bani koloba e Christian Shoga nde afinga, na comprenaka te. Tala kutu napesaka ye 50 $ afuta gopas, po gopas ezalaka so 43, so 40 combien bodolo badollar. Napesa tilaka ye 50 $ afuta gopas, mais nalala nalamuka, Christian koma ofinga nga. Tala kutu napesaka ye 700 $, Marina témoin. Asala film, nga na oyeba ndeni apesaka ye mbongo na bureau. Nga vanda na Bandal, mambo eleka na Kasavu. Nga na oyeba ndeni so mpe bato ya bureau nde babeteli nga te. Bureau ya Bellevue esala makambo ebele. Makambo babi surtout moto Bureau wana. Apanza basecret ne ya laba. Bureau wana kutu eza makambo na biso. Biso tovanda na bureau neti ba 1 heure, 2 heures libanda, tosolola. Biso tovanda na bureau neti ba 0 heure, 1 heure libanda, tosolola na bacomédien mosusu balongwa. Ozo comprendre? Napesaki Christian 700 $ asala film. Christian asalelanga kaka 5 épisode. Ntango akomi kosenga deuxième tour, na boyo na boya opesa mbongo yango, akoma ofinganga mpe bongo yango mosema. Christian Shoka akoma obenge mama malewa saka période ya makambo yango. Soki Beva tonga te, Beva tonga te, Beva no grand motongi. Beva tonga na bato basala na bureau na ye. Ya baba tonga ye. Ma chérie, mon amour, mon affection, asisela babi poso. Mon combat, mon amour, likambo mon oyo affection. Ah. Atonga bato nyonso ya bureau na Oh, bapapa Serge bisenga senga. Bobogingo bayiba telefone te, bango ndeni. Mpe Bellevue moko. Tozalaka. Bozalaka Bayiba te. Telefone. Bozalaka te. Tongo mpe bayibi bigi yangi ba telefone bongo te. Tongo bongo te. Epa Bellevue moko. Ma chérie. Ya tonga eh. Ye atonga mokili mobimba. Sila sila kuta contrat so okutani, tokutani na matanga ya Sylvie bongo. Lokwa ayebi ku biso te, totyele kaka caméra kaka, abini abini caméra ekati kaka boye, babandi oteya yoka ye balinga mama Nzambe te tani baobima e babandi oteya kaka boye, tokei ayebisi biso balinga mama Nzambe te tani bango okende alingaka ne bato te en visibilité tête. Te. Certes, on se connaît que dès kaka azalaka baréseau existaka, l'écriture azalaka so bokuta, bopesani mbote, vous serrez la main, esili esili. Mais bokokóma na niveau ya fraternité te oyo Bellevue azala nango, kovanda na bato, kotongatonga. Na ye Remi moto aloba makambo besila tonga ye mo Remi batonga ye no ndeni. Makasi. Batonga ye no ndeni. Ye mo ye moko atonga na ye. Bellevue, ye moko na Remi atongaka no Bellevue. Ye moko na Remi atonga Bellevue ya somo. Yaya e boye mama kotonga omwana oke ye mo Remi mabaloba mpona beso biso bango eza somo. Loba no moko moko apesa ye ka somo, pesaka Bellevue somo, ayebaka ekoma moko no. Nga nayeba ndenge nini ke Loba no moko kaka, yaya, moko kaka. Makambo eza. Lobaka moko. Oyo bato balobi yango te, totala no température hein, par rapport à bazone. Mpona biso nakobeta mpe boye par rapport oyebi nde ekendele par rapport. Te, biso akangisa biso te. Mais ata akangisi esika nakosi, toyebi kaka vérité. Eh, star bakangake kaka. Ocomprendre? Ye Rémi Sila songisongi na tournage ya nani so botie badossier, badossier ezanga te. Bellevue. Biso toyeba ndeni ke Bellevue napesaka Bellevue somo. Biso toyeba ndeni ke Bellevue apikaka crise mpo na ye na biso ya mobali oyo ya bogara molai boye akama Tangaka kombo. muye boye. Bobo. Par rapport à respect te na te koma motu te, ye biso moko ya bogara mwa mwindu boye muye. Garçon mouillé. Oh. Oyo baba azala ti awa. Balo babi tini awa. Awa. Cheville babi etelama ti cheville. Eh! Babi yaya bela apika crise mpo na yaya wana soni yaya aza na batournage asala Susi ya na bolingo. SB. Ezalaki susi ya bolingo. Yo kaka sisolo aza na batournage asala na SB, biso toyebako ndeni. Ye moko Remi moto abetela biso ke mare apike crise mpo na tonton wana vi na biso ya bogar wana ya muye fi na biso ya muye ya bogar wana. Ye apikisa Bellevue crise, Bellevue se retrouve na hôpital. So toyebako ndeni. Nga na nga ndako ya Bellevue nayebi te. Oyeke Bellevue avandaka na Huilerie soki komi na Kinshasa, mais détail ndako ya Bellevue so omati na Oyebana na ville te. Te, komi na Kinshasa. Ah. Nde toyebi babiki so omati na escalier boye nde toyebi wana ndeni babiki ma mère ase retrouve na hôpital, alamuka te. Susi ya ye nani wana? Mpona nini? Mpona ya vie na biso ya boga wana banda tourne na kati ya SB. Omoni Sila jour akoloba émission basala na Vincent, aloba te. Aloba te, aboya na ye. Alobaka moko, tout le monde est hypocrite, tala na retombé. Et bonjour aloba so makambo mpenza oyo ayebi. Mpo na théâtre, je mets ma main coupée, comédien moko to bateki ayebi abima na Sila. Bato basala succès siko baza bapetit, baza bapetit na nage bamoko bamasa Sila, notamment babobo Manoka. Bobo Manoka aza masa Sila te. Bango bato basala basuccès basala basuccès, babobo Baza te. bazali mpe makasi bakasi te, bamasa basila. Olanda okompa bamasa basila eza baducheka panga. Bamasa basila, bagénération bapromotion na ye. Parce que bato nyonso bazosala succès mibale lelo baza bamasa basila, bakotaka na ceinture. Parce que sa mobali nyonso oyo bima na Sila na théâtre aza Aza te. te. Parce que contrairement bango kobana mibale babima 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 na bango. Desu babi ye basudi ata baleka. Te, babi bato baza ebele, babi liste eza, babi papier eza eh. Te, tobomba oyo te eza. Oyo nazwaka oyo ya vierge, babi Ah. liste eza mpenza bakombo mpenza oyo oyebi ya bato bamuye. Bamuye, Bato bano muye. muye bato ba Babi moto atika na defo ni ya Jimi mwana lemba. Oh. Ye mpo oyoki yango te. Ozoka lisolo yango te. Ozala lisolo. Babi ya Jimmy na tika na défaut. Ti abengani ya Lisa mpo na ye Jimmy. Oh, yango namoni Lisa se retrouver epa Jérémie. Yoko mpe Jérémie nazo lancer kuna te. Akomi mpe kaka daddy Jérémie. Eh, yoko mpe Jérémie nazo lancer kuna te. Babi mpe Jérémie aza mpe kaka aza mpenza kaka lokola ah Babi Jérémie azo lancer mpe kuna hein. Euh, Lisa Lisa moni clair ko mm. amoni asouffri na bela bazotia ye sute na ba principal. Babi Lisa asouffri na bela. Makasi. Asouffri na andolaki ba perruque ya Lisa. Tu bano mona tina ba film. Te eza na va non bien. Nazo comprendre likambo bien te. Nazo comprendre te. Ah makambo eza ebele. Eh. Makambo koseka te. Ye Lisa babengani yo. Ye Lisa se retrouve ba daddy Jérémie. Eh. Mais oyo bena mosusu ba sila sala ezala reconnaissant soki reconnaissante soki reko reko nini reko nini wana. On dit entre parenthèses entre tous sur la pembe. Avant tokana reconnaissance ya Sila epa Bellevue. Bellevue aza na bato nyonso aza na ba reconnaissant. Ba mama Via. Nalemi. Vie a fêté 50 ans d'âge. Tomona ata cadeau ya Demi siècle oyo bato ebele bakoma yango mpe te. Bato ebele basala ba succès na théâtre bakufa na ba 30 ans, ba 24 ans, ba âge ya se. Mais maman akomi na 50 ans. Combien de bonne année? Les 50 bonne année. Bon anniversaire maman Via. Ata geste ya ko poster na communauté. Soit disant bozala na boto na bino bino bosambela pa pasteur de la foi. Pasteur de la foi atika embrye biso entre pasteur de la foi na na dossier na yo. O comprendre? Soit disant pasteur de la foi père spirituel na ye. Est-ce que est-ce que ennemi eza est-ce que papa neti neti via via so akanga makolo maternité ya théâtre Bellevue anga yebana te. Makasi oza raison. Via so akendaka Angola te atikela Bellevue charge ya groupe te Bellevue anga azala reconnaissant maman aza pa Bellevue ayekoli kokoma na kati ya groupe ya via. Mokili ata to change histoire ba change yango te. Nde pe toyoka nde pe toyoka bi ke Liza longwa na Bella pourquoi pona Liza remarquer ke na sunga masa na nga pa Liza pire ye na si na simba ezalaka meta pinga à l'époque meta afutela na bali biso biso kanga mapango na meta na bandal afutela na bandal Liza ayaka pa meta chaque jour biso toza sola TV te tokendaka kaka classe tozonga na ndako olanda sikoyo ntango akomi rp Bellevue akota na kati ya groupe ya simba bango ba pire Babi pe Bellevue, babi pe Liza sunga Bellevue. Mm, makasi na ba perruque. Mais banda moi quelque temps awa Bellevue acha Bellevue nani Liza na film te, achaki principal te, achaki na miniature te. Bato bawela bawela nini? Question mark. Babi ya Jimmy mwana lemba neti Question mark eza kaka ba soubassement. Ah. Po Jimmy mwana lemba pa longwa ba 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 ke Jimmy mwana lemba aza improductif a produisa elo malonga te ba jouer te. Yoka yango te. Toyoka yango. Baba Jimmy ba jouer te. Ba préférer René, ba préférer Grace. Que Jimmy babi Jimmy aza kilo. Babi bato pe beba, babi bato pe beba na kati ya bureau ya Bellevue baka pe kilo. Bazo ko bima te. Nso makambo eza na bureau wana. Donc matière kisongi songi Rémi akoloba te. Po bango mono ba bomanaka. Makasi. Aïda sa Aïda so akende sortie ya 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 nini na ye ya ba orphelinat ya orphelinat na ye bato ebele bayaka te ya Bella oyebi Aïda Aïda aza produit maison Bella mais so asa sortie na ba orphelinat ba comédien ebele ya Bella bayaka te pourquoi allez-y comprendre quelque chose mabe ezali voilà merci beaucoup allez-y comprendre quelque chose Po Aida ba buaka ye photo ya munene na kati ya bureau. Soki okoti na bureau bomona ba buakaka Aida photo ya munene. Balongola. Mais Aida soki akeyi ba sortie na ye ba orphelinat batu ba comme batu mingi ba na bureau ya Bella bayaka te. Bayaka te pourquoi? Question mark. Mais lelo tolandi papa Serge oyo ko accuser Theresia koloba que entre le loup ne se mange pas mais tomonaki ba sortie mediatique ya ba 1050 ba sortie mediatique ya ba Bana wana ba Luna oyo bayaki kofinga Sila ba 1050 abenga Sila soso papa Serge nanu ayaki te koloba entre le loup ne se mange pas mais kaka na tour ya Theresia aye koloba makambu ya Bellevue papa Serge aye kobimisa phrase wana. Mais na sepeli na reponse ya Theresia. Très sage. Ya Theresia alobi eh a prefere azala mille fois mobali ya ba pasha. Tala de sens ya ba pasha. Na ba pasha mosusu bakabaka te. Yo nde ozo bonza bango. Eya ba pasha mosusu pe ke aza ne pasha mais abonzaka pe so asali coop ne so asali banco ne esimbi aya abonzi kisikiti boke ake ake amemi mwasi ne vie basali ba vie na ye. Oyebi avantage ya pasha eza nini? Pasha azo tuta yo. Ke soki kilezi eza kaka ozo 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 accumuler kaka mungwa. Mungwa na munoko kaka. Ozo Yoka yoka pia makayabu. mungwa makayabu makayabu makayabu. Eh yana oza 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 mutu ya reponse hein. Eh. Pa! Eh. Eh. Ala osekaka bi yana. Eh. Yana ndimi na bikena ndima na lingaka ba pasha. Ba pasha. Eh ba pasha ba mouye. Ayi Ba mouye wana ba beta mendana. Ba ba toyi. Ba ba tatou. Eh. Ba pantolet kitaka box banda. Neti ya bogara na te. Va ya pesa de matoyi. Et ça moi bien. Soit kitisa mutu ko sentir. Mouye. Chema chemise. Eh. Moi lo moi ba. Toujours na poto moi na komite. Ah, Ah, ma mouye. Voilà comment combat ne penza. Eh, eh, Borromeo. Mon combat. Vous comprendre? Eh. Vous comprenez ça, c'est que oh, mon combat. Avec mon combat, yaya. Eh. Sikoyo ya Thérèse alobi ya papa Serge, déjà faut comprendre eloko moko. Ba papa Serge baluka bagagner confiance ya Bela. Voilà. Salaire emata, bamatisa bango mpe biloko. Elke bakogagner confiance, ebi question alobi mpe koko Bela bakabele 50 100, bo Bela kabaka 50 100 à la limite. 50 100 nayebi kuna naleka na nona, nayebi nde maondo ekendaka 50 100. Akaba yango, ayebi question alobi bongo baobengaka na film na otourne, ayebi question alobi bongo baotyanga, ayebi question bana alobi bongo baobakiselanga sous prime. Ntango ere bakele, loup ne se mange pas entre eux. Yo ko papa Serge akolo bakasa makambo oku te. Po milo 50 babengaka Sila soso, aza mwana Simba. Soki kutu Thérèse ya Thérèse azosala sortie médiatique te po adéfendre Sila, non, aya komi défendre cause personnelle. Voilà. Awana makambo na ye, abi balobaka ke ye baboyela mobali na Suzi te, babi mobali nde nani? Question mark. Loba baanglophone, nakomi moto ba English nango, ba question mark. Bawela mobali nini? Mpo babimiselaka, babimisa biso kaka Géri Spire. Est ce que eza Géri Spire? Question mark. Tozonga na dossier. Babi Bellevie mpe mwasa nzoto. Te, mwasa posa ndeyoki yana te. Ya na bi aza makambo. Abi ye posa. Papa Guy, ya bisi te, papa Guy Serge, avant oyela biso, papa Serge, avant oyela biso dossier nanu ya Thérèse aleli osema, boyela biso, boexpliquer biso makambo Dati alobi. Akosi place nini? Alobi mabe place nini? Ocomprendre? Expliquer biso baparamètre wana. Papa Serge, yela biso explication ya Dati. Ye te so Dati alobi mabe wapi, alobi lokuta wapi, akoseli David makambo wapi? C'est simple. Elise biso okenda tokinga kati te, mama eka akinga kati, toyebi te. Mama Olive aloba bino, toyebi mpe kuna te. Boya kodémontrer biso, botika kodiembela nkombo ya Sila na makambo ya Dati. Dati aloba makambo, Dati aza porte parole ya Sila te. Dati aloba makambo ya ye moko. Toso moki, fo kobangaka, fo kobanga ata bato. Napesi raison na bato natali miso. Mosaka alobi aoki mposa banzembo Madilu, tosala bien. Na préféré mille fois kozala mwasi Madilu ke te lesbienne ku te, ke yo fille mwa mokie wana mobali ya yo mo te, ya kitoko te, toke bien logique. Yo fille ya kitoko mpenza na age ya mokie, okoka kozala mobali ya yo moko te, yoka mobali ya bato. Tala, batutaka tolo te na mobali ya bato, luka ya yo e te baluki. Aluki bayebi makangu te. Bella. Okokutanga na zandu, nasindiki mbundi oye osombi na nko. Ekomana kolamba e kolata na yo mpe malonga te, wana ye mpenza ayo malonga te. Mobali aboya kobima na yo, surtout na bafeti ye, bongisa nano molato na yo mama ye. Okutinga na zando, nasimbi liputa talon na nko oyo osombi na nko, ekoma na kodéhancher, kodéhancher na yo mpe malonga te, makolo poussière eleki ye, surtout na bafeti ye, bongisa nano démarche na yo. Otika Il faut obongisa démarche. Boya tambola mabi. Eh bébé. Baperruque aotia ya kat no. S'il te plaît, Sila mona ville, omoni, moni mpo babengo ndumba, kozwa ndumba esenga mpe bacritère. Bacritère, voilà. Moto azalaka ndumba te. Obi Sila ntango omoneka, osanzi ke mama attention na dégage quelque chose. Sila kola na ville, obi omoni Madilu na basérie ya lelo eneti bafali tonton mo babwaka, abwaka soki mpe nayebi te, soki Sylvie, soki mpe quartier na kingo ekanga ekingo mobimba. Omona papa Madilu boye, omona na TV tonton, tonton mo bazalaka moye à l'époque. Bogar mpe. Sikoyo parcours asila comédien te, bamusicien. Sikoyo yo sikoyo parcours noka bacomédien, ex nini ya sango oyo mpenza toyebi ke mama nazala ex nini ya sango ya Bellevue? Aza te, aza te. Ete fifi fo na ex ya sango. Aza te. Te, logique, mwasi nyonso moko na ex moko ya sango ke na bouge na bima peut-être na mutu moko ya songolo. Aza na ex ya sango. Ex ya sango nini? Sudi ata. Te, oh yaya, oh yaya, ex mpenza ya sango mpenza bougeaka te, normal ka normal. Chloroforme. Nalobi ex ya sango lokola bapersona ma Madilu. Soki tosango toza na ex te, sans ex, bimo azanga ex, bimo azanga pase pashe bata lekechu azanga pashe na mutu. Eh, ya na choqué. Ana ex te. Oza mobali otya na ndako, mais mobali mpe akopesa mwana te, entre parenthèse. Biso tona mibali, tona mibali. Na préféré bavie baisha okoko, na préféré basivi bongo madame. Oyo bafingi ye. Wa sivi bongo madame, yana mabe te. Apesi matière Sylvie Bongo. Eza problème te. Elasa ki ye Bellevue, beka lilala mabe pembe ya mama Olive ba écarté ka bongo. Ebeta ya na lilala mabe abebisaka kaka. Ba comprendre que quand il a mabe photo bimiso avant le pire est arrivé. Comment expliquer maman aza aza na ba na ba mibali oyo babala. Bazo baza baza ba homme marié, batiki basi na bango na ndako, baya kosala mosala na mama Olive, mais bino ba ba fille ya tete ba batie pembeni na mama, bokomi kolala na bango. Juste bango bo binga so ex président. Bandumba. Po makambo ndenge ekendeli. Kasi théâtre eza bongo ti. Bozoki nduma mino ya théâtre, bomemi yango ti na pana nini na eloko nini na kinga kati. Mais conseil pesaka entre parenthèses, président Fatshi, ntango azwa pouvoir a toyoka film oyo soki mpe Gisèle Mpela o ngai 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 basilamisa ye na Belgique kuna, moto asilamisa ye te. Aza te. Mwasi mibale abombamaka, mwasi mibale asala bras de fer na mwasi ya liboso te. Cela veut dire ata omati likolo ke ngai nde soki mobali yango yo neti namoni nene alobi ke o oui, toindimi Belve mana proche mama Olive, mais franchement, c'est que Belve abouge te. Abouge te. Belve noir bongo aka kitoko, talon sokoki talon oh belle fille. Mpe aotambola mutuka kala. Te, mutu aza belle fille, aka noir kitoko. Te, mutu bafille aza ya noir kala. bawumela te, azaka banana ketchup, bomela na wenze te, batika bango manefre te, bakenda noki. Siko belle fille na mwindu bongo ana mobali aye mo te. Ah, c'est Ah, décevant, c'est ridicule. Eh. C'est trop ridicule. Beta susu. Te. Ya suka ke bozanga mpe maloko ya papa Serge ya suka. Ah, papa Serge, papa Serge, okatani tika yo na mbango na miss lono ya gola baoganye yo bokango. Nazoyebisa yo. Ah. Fille okwa Belleville Eh. azali mobali ya ye moko. Mouisson mpe en plus. Te, mosoki mobali moko responsable, tonton moko ya responsable, moko tonton moko alataka chemise. Aza zali. Alataka chemise enfilé. Mais babi babala ye, oki te ya nalobi. Ya na bi babali nga mikoko. Api bayokaka babala ye en cachette. Te, babala ye te. Epa mobali ya Londres. Te, oh yaya, babi wana Kisasa wana nde oyo abala wana, babi babala ye eza nde oh tokoka pa remix. Ah, ah. Te, baka makambo nyonso babi bakenda fete, batika batelefone na restaurant, baboya batelefone ekuta Rimi moto alobango. Oh. Oh, Rimi Rimi abeteli biso sa barise na mura. Obongo yo obali obomba libala po ani? Te, mobali akomola bato par rapport à respect ya mère, par rapport à respect ya mwasi ya bapana. Bongo mobali yango, mobali aza, mwasi aza lesbienne, nayebi te. Mais balesbienne balinga mibali e. Bato ya soif. Nanga la plupart ya balesbienne ebele balinga balesbienne, babeta mpe mosinjo makasi, oyebi. Makasi. Bamama mobali aleka miso bango te. Bango balingaka bana mobali bazwi makambo mobali osala bango, yebaki apratike yango na moningani mwasi. Balesbienne bazala bongo. Merci Dekare Bashia, tokomi na biso na suka na ozotembele te, bato baretenir nini? Bato retenir. C'est le temps de la vérité. Bato retenir que Sila Betala. Beta na suka, Sila Bisalu, elle n'est pour rien na kati ya badébat oyo ya la camp, badébat baclochard. So boza bona manque ya Nathalie Remy, Remy alobi ke so Dati asaka tobimisa mibali, mibali ya bacameraman. On a préféré babi badati lesbienne te, bobi bomisa mibali na bacameraman eboso ya mama no babimisa nene ye mo Remy babimisa nene. PD. Question mark. Avant finga na mutu, fo mitala na yo moko. Mwa biloko ofinga moninga, obiki yanga ezonga ndeni yanga mona desi na miteka da CV CV malonga te. Avant nafinga na Dati, Dati mwasi ya makasi na mobali na ye atekaka makasi, aluka vine na zani. Aza femme commence ateka ba bijoux. Fille wana Dati en plus mpe loboko pete azaka lokola mamoli mpo wana na kaba mpe na Dati. Makambo ya Dati, ça n'a rien à voir avec Sila. Makambo ya Thérèse Anne, ça n'a rien à voir avec Sila. Ya Thérèse abiki so bofingi ye ya Akoya mama na bino. Ye na pasa ya lelo, ye aza mwana Wenge. Eh, ah, moto apanza théâtre belle vie zela tribunal. Ok, c'est ça. Beta dans sifflet, beta kwa papa Serge. Ah, papa Serge, tika yo papa Serge obeta. Likambo aza monene. Eh, ça va, ça va, ça va te, papa Serge okatani ta clôture, pesa bampote. Merci à vous, biso papa Dorcas, Dorcas Bolokoko. Merci à Gola Romeo, mais na dossier oyo ya kisongisongi, Belvi totongani, on dirait. Yo otongana Bellevue. Totongana Belvi. Botonga nga te. Oh. Oyo bebe rachel na trouble na Omoni yango nayebi lobi Bellevue, nayebi lobi nini. De carré, bayebi sa Bellevue avandi abi atongaka nga, soki atonga nga asimbaka boye. Ondimi nga? Atonga tonga ne tonga ne une fois. Chancel Mbemba. One. Te yo ya one te. Oh. 10 fois. Ebele boye. Ah! Merci beaucoup. 20 fois. Yanga totongaka e na matanga ya papa poudre de chasse. Euh, botongaka. Totongaka. Merci. Pour des perruques mpona makambo nyonso babi micro shaking mpe eza en téléchargement awa na kati ya Cams Beauty. Baresi baza naza na besoin basala pédicure. Donc une seule adresse. Makolo nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Cams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère. Ampère. 123, commune ya Bakongo. Awa ezalaka bongo te, oloba mabe, oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo. Donc awa mpona makeup, baperruque kitoko. Donc ezwaka espace na makeup nde esalama awa. Donc awa ozala décité. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamariés, okodécorer mituka, okola perruque, tout location mpe voile eza na kati ya Brazzaville. Donc une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye makambo eza. Voilà.